Bon, belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on va abonné, bafa nyonso ya Elengi Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi, JP Kiama. Bonjour, on a appelé Elengi Combat Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chaîne de qui topo, il y a boss JP Kiama, et boss des boss, il y a un danger. Donc, on va s'entendre la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Cynthia Kapash alobi Jazz Gavulu Anyati Farata Karine Mokonzi alobi soki tolingi ete tokolinga nani kipekos mbote ba papa ba mama bandeko mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote bana mike na ba bebe mbote ba randonnette na ba rando mbote bato balingaka rando na ba oyo balingaka rando te mbote ba sainte Anoirit, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bande konangai. Liboso ya kokota na rando o ezobanda. Ya Cynthia Kapash na Karine Mokonzi ebongi sikoyo. Na senga merci na Karine Mokonzi ndenge chaîne nanga ekomi monétarisé monnaie bobo ebika rangote bakomi bafuta yango grâce ya Karine Mokonzi na kosenga susu merci na Chantal Bola soki chaîne nanga eleka 1000 abonnés grâce ya Chantal Bola na kosenga pe susu merci na Chimène Moutouari babakiselanga ba view bien sûr ba vidéo wana elongwa na kosenga susu merci na ba randonnette nyonso oya poto ba mamingeni ba Blandine Osako ba Anel Ballon d'Or Josiane Mondele ba wana nyonso ba joua rôle munene pona chaîne na ngai. Bon bandeko rando ezaka rando ezelo moko ya goût oya monengo ya goûter un jour la monengo ezalaka goût. Cynthia Kapash a teti ndika c'est normal mwana nsemisa bimaki a pesi banzika nyonso a beti nzika Cynthia Kapash a beti nzika alobi ke Jazz Kavulu Anyati Farata est Jazz Kavulu Anyati benza Farata donc o ayebi Farata na kanisa boyebi yango o ayebi yango ayebi simuninga siko anyateli yango na sapato na kete bon ntango natali mpe bavideo ya Karine Mokonzi namoni Karine Mokonzi alobi ntango fan na ye alobi Karine Mokonzi nalela yo mingi nalela yo baza kolia bazomela Karine Mokonzi alobi soki bokolela nga te bokolela susu nani na bajournaliste nyonso ngamu naleki ngamu na ko représenter bino na libanda soki bolelinga te bokolela nani kipekos elakisi kipekapeka nani wana pe toyebi te Farata nani wana pe toyebi te non toyebi me tozolinga oloba te me nga na koloba bon ntango balobi ke Jazz Kavulu Anyati Farata elakisi Jazz Kavulu azotambola na keti na ye na salite yango nani Karine Mokonzi solo mabe salite Farata ezalaka solo mabe donc azotambola na yango partout me nalandi bavideo kalobi no bakoseli
Karine Mokonzi oyemba so bengaye farata na Cynthia Kapasi akoseli makambo Karine Mokonzi farata akangami Jazz Kavulu non waneza lukuta parce que Karine Mokonzi azotambula na ndenge na ye Jazz Kavulu pe ayaki na ndenge na ye mais tant on a des vidéos oya suka ya Karine Mokonzi na moni non Karine Mokonzi aza farata te mais Karine Mokonzi akangami penza pa ya Jazz ndengi kole kangamaka ou bien ndengi farata kangamaka mais aza toujours farata te poza vraiment vrai chéri aza bien tsunga kitoko et puis Jazz azotambola ne pe atonda ba parfum ou bien ba kombo boko benga malashi alors sikoyo Karine Mokonzi akangama penza na Jazz mutazo mimae mais oui Jazz penza mutazo mima Karine Mokonzi à part Karine Mokonzi soba ninga kutana na boyebi ka kotango na kotanga liso kombo te po tia polémique te po Karine Mokonzi ye mo alingi te na tanga yango ça lobeleki nga alors sikoyo Karine Mokonzi eloko ezolakisaka azotambula akangami na Jazz akangami na Jazz ndenge farata ekangamaka ou bien neti kole ekangamaka ou bien ndenge sonzo ekangamaka elakisaki na bavideo ntango basisi kolia 2h du matin beti Karine Mokonzi azoloba Jazz nalingi akende na nga Jazz tokende Jazz aboyi Karine Mokonzi moya kende eza te imaginez Karine Mokonzi aza première dame aza na succès koleka mutu nyonso wana tokoki kokosa te aleki mutu nyonso na internet na koyebana na succès pe tozolobela kaka ye partout mais mutu aza bongo puissant aza kokokende kolala te aza kokopesa ordre teke tokei nga na ndenge nakende fo bondela mutu oyo awuti Congo akokisi même pas 1 mois Jazz Kavulu et puis toza na Zaïre te po yaza papa Zaïre Jazz Kavulu Karine Mokonzi fo bondela ye po bakende Jazz alobi non toza kaka bavandi Karine Mokonzi akomo bondela donc première dame akomo bondela moto oyo aleki na succès musika Jazz tokende ko ezalaki Jazz soki kole kangami ye c'est tout à fait normal avant Jazz akende avant kole tambula faut Jazz akende est-ce que Cynthia Kapasi nenga lobike Jazz anyati farata est-ce que farata wana peza Karine Mokonzi pour farata ekokanga mutu na sapato pe bozoki menga na bi Karine Mokonzi asa bonzenga ya mwasi tala beauté tala makolo ya kitoko yango abomba kango alakisa yango rap alakisaki yango na gag oyo basalaki na nani bosalakisa yango deja na mai bino bomona te moke bamona yango meme na bimage na alakisa yango susu na gag wana aza vrai chéri wana tokoki kokosa te même bafani bazoloba yango aza vrai chéri bazolule bisika to azokende mais Cynthia Kapasi alobi Jazz Kavulu anyati farata sikoyo Karine Mokonzi et tant que première dame azo comporter lisusu neti farata obanyataka pa bon oya biso ya poto ya mbwa soko nyati yango ekokotika nango mpo yaka makasi tozoloba oya kisasa wana soko ekangami vraiment alors sikoyo Jazz Kavulu soka nyati farata comportement ya Karine mpe ezokende neti Jazz Kavulu anyati farata fo abondela ye po bakende ti Jazz Kavulu andimi kokende tango Jazz Kavulu andimi kokende Karine Mokonzi première dame ye moko ayebi sécurité na ndenge za te fo nzele mosusu baza na ye alobi na bango bozela donc siko bato wana baza na ordre ya nani ya Jazz Kavulu ya Karine Mokonzi te baza na ordre ya Karine ya Jazz Kavulu elingi koloba Jazz Kavulu
eloko moko ekangami ye eske anyati farat mokili yango en tout cas eza vraiment elengi bayebisi Karine Mokonzi na fille wana bozela napesa bino signal ake kozwa boyebi kaka batransport wana oyo ekoma mikolo oyo bandibu bapusami na bato mwetu alors nsima nango ntango robin non mondibu aye mbala moko babimi bakoti na voiture alors Karine Mokonzi aza na posa kende lala sa bondelaki tia sakende kolala direct ezo continuer et ça toujours na page ya Karine Mokonzi Jazz apesi susu mibeko mosusu tozokende boîte Karine Mokonzi alobi oh Jazz ozomemanga biloko nga nakendeke te nanu nakende wana te nga nasi na lembi donc fo abondela lisusu Jazz mpo nakende kolala et tant que Karine Mokonzi aza nani première dame ya internet moto akokosana akolobaka aza na première dame te akosani liboma mpo ye nde moto aleki bete internet mokili mobimba tozolobela kaka ye nga lelo bakomi kofuta nga mbongo likolo ya Karine Mokonzi d'avance sina signala ye déjà 4 mois avant nalobani mokolo bakofuta nga mbongo nakopesa mbongo ayebi yango bien mpo tosololaka ngana Karine Mokonzi en tout cas tosololaka nasengaki merci 2019 oyo donc kobanda 2018 2019 asololi nanga mingi soka sepeli kosola nanga alobaka soka sepeli kosola nanga moi bien te akomaka soki aloteli nga ndoto malamu to ya mabe donc nazwaka ba audio na ba 6h du matin neti o nazwaki 2 semaines ou eleki soki une semaine audio moko alamuka na kwicha pongi non semaine okaka po tindelango ngo à partir de la France alamuka na kwicha pongi mongongo ya kwicha pongi aloba na nga pe mbala moko en plus asali nga susu nini atikeli nga kaka numero ya Belgique na numero mosusu moko mais numero o ya France tous les deux a bloqué nga titango akozonga Belgique po bomonaki nga na ye tosololaka bien alors et puis toza na makambo na biso na kati bon ye moto yebi bisiki eza po ngai nalotaki ye na ndoto après ndoto na même tongo nango na voix normale namoni audio atindi mbala moko makambo ekendaki presque oyo tosololaki na ndoto alobaki mingi mais na audio alobi mokie mais eza likambo wana te eloko ezali est-ce que Karine Mokonzi aza penza farat non mais comment première dame na biso oyoyo même bafanatique ne bazolenga bakomeli ye même wana ntango Jazz alinga memi na boîte te kende kolala po kende te président na biso mpe oyo ya théâtre douche soki douche kapanga soki douche comme ne douche ou bien douche bon ndenge boyoki azobeto 12 président mpe ya théâtre alobi non nga nazobeta 12 te mais nazobeta 13 bon 13 eza plus grave que 12 faut mieux babeto 12 bazolia yo bazofula ke babeto 13 wana eza cimetière ya 13 na njeli bien sûr ebangisaka bato te alors sikoyo Karine Mokonzi aza mpenza farata to farata te ti sikoyo nga nazokomprendre nanu te nalingi sintiaka pasi akontinue rando mpo nga motu nabebisa sintiaka pasi bon naza parmi baoyo bamaledika ye alors ngai ntango sintiaka pasi abandaka rando nabinaka nabetaka bashiti napatiniaka lokola Michael Jackson donc naza na besoin ya rando entre sintiaka pasi na Karine Mokonzi po grâce mbisi banda lalaki na ye alingi rando te soki mpe alingi koloba te nayebi te azoloba ondire bebe abotami sika même kolakisa libumu alakisaka susu te kolongola alongolaka te sauf grâce batindeli biso na nkolo Josiane Mondele moto aza kosepelisa miso na ngai soki nalongoli manete uniquement mpo na kotala Josiane Mondele nzambe apambola yo kuna continue kolakisa eloko ozolakisa alors sikoyo Karine Mokonzi alobi soki bakokumisa ye te bokokumisa nani kipekosi donc elingi koloba kipekapeka
est-ce que qui peka peka ndengene? Est-ce que Cynthia Kapashi asalaka qui peka peka? Mais comment? Bon, nga penza na la comprendre bien wana te. Farat na comprendre ndenge zali. Mais na moni eza Karine te po Karine akokani na Farata te. Mais qui peka peka? Est-ce que Cynthia Kapashi akokani na qui peka peka? Bon, ce qui Cynthia Kapashi akokani na qui peka peka elakisi azaki tok. Bongo te. Mokilango, en tout cas, c'est vraiment elengi. Pour qui peka peka? Na ebite qui peka peka o bozo lobela soki nani? Papillon na ebi. Pour qui peka peka ezalaka moko babenga yango na français papillon. Alors, biso na poto so babengi yo papillon elakisi ozali kitoko to ozali bibaluka ntango o babenga na Kikongo. Donc osanzaka ba couleur, osanzaka ba forme. Ozalaki lobi kimpiatu lelo komi na bapapu ou bien botami ou bien ozala ba couleur ebele. Donc qui peka peka eza signe moko ya mabe vraiment te kombo moko ya mabe te. Au contraire eza na mwa kitoko mingi to eza na mabe moko me mabe ya makasi te. Ozomona. Mais siko na yebi te soki ki peka peka wana balobela yango na sens nini? Po Cynthia Kapashi asape vraiment mingi na mokuse na ye. Na yebi te soki eza ya talo ou bien talo te. Mais aza na beauté, bois noir, misu moko kitoko ya pongolov, sourire moko ya kitoko alataka bilamba nyonso alataka esimbaka ye evandeli na ye ezalaka kitoko esekeli na ye ezalaka kitoko eleli na ye ezalaka mpe kitoko. Mais pourquoi Karine Mokonzi alobi soki bokokumisa nga te bokokumisa susu nani? Ki pekos? Est-ce que Karine Mokonzi akomobanga déjà avancement ya Cynthia Kapashi? O Cynthia Kapashi tango azongisi site na ye oyo ya mikolo Kapashi TV mbala moko 4000 abonnés ndenge aza wana aza komata se komata aza kosala bémission lokola nyoka, voire même bato oyo ya formaki bakomi kotake ye siko batango bazozwa formation epai ya nani? Première dame na appui epai ya nani? Première dame Karine Mokonzi. Est-ce que Karine Mokonzi azobanga Cynthia Kapashi? Mokilango, en tout cas, eza vraiment goût rando ezonguya rando ezomapamboli rando et continuer na kati ya Congo pe na kati ya poto rando tina ba combattant rando tina politique rando mais na théâtre bolala kaka boye pona nini bino so bokoma kolia fufu neti modero fufu epesaka pongi bozongela ti rando fo ezala partout soki neza na église ku ezali partout ezali bongo bino bato ya théâtre bolemi ndenge nini bino bakolo makambo bino bakolo rando bino bakolo spectacle rando etumbama bamusicien bolali bokomozwa mbongo rando toza nango yose rando fo esalama rando fo ezwa mapamboli tala ngai banda na banda kosala émission bazopupulanga se kopupula na kokoma mais bokontinue kopupula mpo nga pesi na banda ozongisila bamisusu mais na bapage na bango kala te na kozongisa en direct. Bon na kotala nanu mpo na kozongisila nyonso te. Imagine soki aza mwana mwasi moko neti Josiane Mondele ntango apopolinga nena azongisa boye alakisi libumu mais nakwei koleka babeta ona jipe ya Wemba katiara kala oyo atika molimo na epema na kimia. Bon nasukisi awa tozozela rando et continuer. Mokilango, en tout cas, eza vraiment goût. Karine Mokonzi, okozwa quelque chose. Chantal Bola, je peux okozwa quelque chose. Bon, ciao. Bonjour fidèles internautes de www.Elengi Combat TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba.
Congolaise TV. Bon, t'es belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment. Ngamu na zana chaîne ça qui toko ya boss na JP Kiama ta ay boss des boss ya nyama ya danger. Donc ba ça tolo la zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.